Olingo mona mama kabu. Kota na page Facebook obeti Kinwood. Okomona ba artiste nyonso o ba sepelaka na bino, o pe bino bo sepelaka na bango. O to botama na bino mabula moko, o baza baleki, o baza bana bakoko, bokomona koko na bino makambo, mama na bino makambo. Sepela na page ya Facebook Kinwood. Lukanga okomona ngai. Ngai pe na komona yo. Ese sengote. Top Vision abakisi. Ba oyo bozaka na posa komona pasteur patron Gino. Olinga komona batina bino nyonso ya théâtre sur Facebook. Bobeti bokoti Facebook, bobeti na page Kinwood Top Vision. Botala ngai pasteur patron bomona ba film nyonso o bolingaka. O bozaka nango besoin. Inutile ko kima e pa mutu wana tekaka pirate parce que na Facebook na page Kinwood Top Vision. Bon, on a des informations nyonso sur vos artistes. Toba pona barabas babosani lipa na mbisi Yesu apesa bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza nature bato mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato les autres dépendre tina oyo salela bango liboso ya Pilato bato babona Barabas babosani bolamu Yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato mokili te bolingo eza penza nature bato mokili te bolingo eza yo Yesu. Nini? Oh, Zalaka Mobali. Mama. Ah, toki, mama, toki. Bon, mama. Na bon, mama. Mama, toki, on t'a pas mama. Agitation ni Zala pour Zoza Mobali. Mama. Na biso Zala poser nini? Problème nini? Osali nini? Pesa nini? Mama, soni, mama, toki, on toki, on est en live, mama. Na linga agitation bo. Tika porte pour lele. Famille Samboa, toki. Ah, to eza wa pesa. Na quoi na bona venir na. Et bon, zo kanga na porte ni tika porte. Nga linga ba mi ba. Mama, toki, mama, o kama mo lo somo na kamweza na rate mama. Tabu sanga malebe. Na sina koli. Romemanga taso ya kosalanga. Yanga bimba kutia mo to sima lebe ko ebi.
oyo nini mwana oyo nini presence nini omoni yo nazoboma yo toke nazoboma yo Mama, vous répétez les mots, maman. Maman, Nebisio mwana mama ebaka tati mwana wa mwasi azalaka na nzoka ntumba munene ndele mo ezongala ezopela yebe dima soki bondumba nezomata ba pourcentage ezokende sikokende ozexplique ngai befe eza kuna to kedumba na etali na nini chérie etali nga po toza bavoisine. C'est ma voisine, Bakata c'est ma voisine. Nenga maman Bakata toza ba voisine. Likambo na ye, il sala nga pe pasi. Kaka ndenge maman Alphonsine Masango. Maman ya boss de boss Yves Kabemba. Maman Alphonsine Masango ebsanga bi darling. Likambo soke zui muninga ko sekate parce que ekokipe ko zwayo. Muninga tanga na pasi yo pe kota na kata pasi wana. Mais ce qu'on soni mwana asali na choité. Ba violer na 4 personnes. Mibali 4 moko mibale misatu mine siko na ko violer mutu yozo se blesser na nini kasomoni bondumba soke leki olie moko tondite olie mibale tondite ba ali bango pe amoni ke no il faut to tondisa ye écoutez ka viol basaka na wote parce que soki ba violer mutu ako be vine ko beba ako kozwa maladie akoki kokrake donc ntongo yo zoloba ozosepela na ozoseka oseka olingaka mwana ngo te parce que ntango obeti tolo awa mama na Yves abi paso ezwi moninga yo fo esa donc ndako ezopela soki ndako ezopela pa ya voisin na yo donc yo okobeta maboko te okosa sourire te neti mwa mpoko non moninga ba violer ye yo tiango na dévolé sourire na mawa pona moko chérie pona moko parce que yo lobi bien que na mawa na koseka siko ndika sala mona volonté na ye ayango na lobi pona moko soit toza na sourire banda soit toza na mawa le boko na lita na moi makaso ke tsela go na litama nga muni yango ezali leki na anjo tonia o likambe kweli bangonga na lata susio na ta mokuya bondumba ne moko futi yeti bondumba ne moko ngana sani yo makeye yo kikuna na somo na place makam na kolo batao parce que demi yo zoke opuyonka bondumba moi sama mona ba na kanto dadi ata yo moko o soki na bondumba na ya kokende kuna ale po sala ngai na kat mais ba laisser atonda oh aluka ngo ifandi yango tina suka sisa mali tina mukokoli tina misisa nyoso palo oza na position te babu soko banane bazako tika mama mo sonya poli na soni asimbi mutu alela mi baba mpwani dadi makamna biso te na bi faut ko aider mo ko supplier eza makambo yaka basalisa mwana baexamen même si baza limité okopia mwa baide nanzia bondumba pe kokozwa maladi ezaka atende ba violer ne fois maladi non tama kendaka bondumba na ye kale so pete non mwana mwa so pete kwa mwa sote ne mituna est-ce que kale
leso peto Vous avez un problème, là, hein? te mwana voisine omona fosi no ndenge nini baréaction mabe oyo mpenza kobaba omoni kitoki na moi nini yango yesu omoni mambo totala na bafilme nga namoni yango sikoyo epa moto aza proche na nga natali yango na molière te yaya moto totambolaka na ye tosalaka nde makambo nyonso mon ami intime nani soki princesse te yaya princesse bakangi ye na mibali 4 tikoloba ya solo wana ezalaki mibali wana nde baoviole te mai ye nde azoviole mibali wana ko princesse akangi mibali 4 abi balala na bango tikoloba boye yaya eza esuki ndumba te komi possession ye moko ndimi yango ye moko ndimi yango te ye nde moto akendaki kopropose bango donc aomona yango bien yaya ti mama bango abenganaka na biso wana c'est parce qu'aremarkaki mwana akomi na ye biso azwaka leso pete yaya akipaka te kobetokisa mwasi aboma nyonso ye na moto afula koza ye akoti mpo azwa bafulu apropose na ye apropozaka na ye avoutement ye eloko pe te mais camarade abongo aza moto atango camarade otango ane te acamarade otango ane te biso mpe tosambwa likolo na ye acamarade otambola te Marlène oyo eza soni omoi biso nyonso kobozwa biso caron moko jour mosusu yango jour mosusu na otambola mona mwa garçon mwa sali te obenganga obanga te ngapita mwana oyo nzambe nzokako bamesana na bango na princesse basala na bango baje wana siko ndenge wamonanga na princesse ozwa biso nyonso bata genre moko oyo rebeka wachini jour ayaka tokende na princesse obi camarade nono osepelane te imagine moto auti ne poto mais nakotala vraiment princesse boye nakotala princesse boye komoni kaka nde ozomona omona odégage possession aodégage femme de nuit aodégage mami wata donc nyonso mabe ko omoni baba so ya ville wana wabaka oyo bamami wata mpenza bafemme possédée princesse na bato bauta poto bauta princesse babi oyo eza normal te mwa mwasi wana na yo mais oui nakotala vraiment camarade na biso princesse modele ezalelaka vraiment na komona ye pardon nga vraiment naotambola su na ye te naotambola na ye te so omoni mwa mobala mwa mobali wana babozie azwi mpe misu na ye wana nzambe na ngai nzambe okotinelanga camarade ya boye mpo na nini oyo mpenza pourri réputation na ngai nasala na ngai makambo yango te mais tellement bamoninga kaka natambolaka na ye tosekaka ya place avandi ngai navandi wana bango tala ta bango wana bakaleso pete bazoleka yo ozodenda makasi tika bayebana kaka oyeba na mama bango akeloba oyo biso nde tobebisi ngai nabebisa princesse na makambo oyo osala na nga na kokoka ngo ata mibale na journée moko esala nga na mabe na okoka te mais ya sandisi misato mbala moko ngai oyo naza etumbeli bayebi kute makambo ma bango aloba mpona ngai oyo tobebisa mwana mokoto obebise ndeni tokepe pai tozorepa est ce que bike biso mpe na princesse toza age monte princesse a mokona biso na normal vraiment so totie boye tovandisi mpenza ekutana nango mama abota ngai alobaka boye mwana ndima toli na kopesa motema bosembo na baninga princesse nayebi te nga naloba nini nasali nini mwana kaka moko ya mwasi za lolendo nde nga mama no nasala lolendo nga mama no nasa kutu ya kokola me naza lolendo mobali moko tako osakana na ngai yo mwasi kitoko tayi kitoko mipenda milangi kande biso baluba tozaka babengi ngalula mipenda milangi dozotika nango mutu nyonso to na age na yo pe yo moko de sentiment nini kozala na yo princesse bana mibale ebele basangana na yo sentiment nini mwana nga pe na quartier naleka botama ta mama oyo mwana ekala so pete longwa wana yo ntango omonaki boye okoki kobeta ata garçon mama eza nde soni le rabe Kevin ya na komosakana na ye awa yaka
Oh, soin la famille, maman. Ah, y'a princesse. Maman. Tu vas prendre la maman parce que le Oxana soin. Olingi siko lokola. Kola tate. Tika et maman maranga. Maman, tika la maman. Okolongola bilamba wana. Maman, pardon. Lokola yo. Tika. Te lokola motakala na ye. Batu nyonso tu. Bazo benge kaleso pete. Alors ndenge oza wana. Daso longolo ozo tika la motakala. Donc ozo bima na kati ndako Adamu. Ovanda libanda lokwa ba olingi batu nyonso ba mona bolumba ngo. Nazo bimiso na balabala. Mutu nyonso mona yo. Sonia boyini princesse. Na kokata ngo bien na posa na kata ngo. Yo maman tika ko pardon mais limbisa. Yo rappelle tout européen maman petit pour ma bête. Kota. Comment on ça oko la soupe. Hein? Comment on ça? Akomeka obimasu na ngakote. Nyonso kana chambre. Na latina bima maman Sonia robima. O marabe Kevin ya no mo sarane abino fa mo razo ba mo tira les sacs. Ah kangambanga. Vanda kinga maman ça normal te. On a son dans lui. Yo ningoloba. Na buka yo. Na bomona mako. On a été au Maroc mon diable na Sonia quartier. Zamiranga. Nalali na lamuki problème ya princesse. Nalali na lamuki problème ya princesse. Oh Seigneur. Nasala ni na mokili nzambe. Liso ninga sala. Mwana nga kitoko boye. Mwana nga kitoko vraiment boye. Le poso yo le poso pembe. Et le poso eza recherché. O mibali nyonso bakufela kango pe balale la kango nzala. Ozo samu sango. Na batu bazanga tina. Ash. Kikamalade ya bomwana tango mosusu elekaka bondeko. Toyebani bomwana totamboli Kenya mobimba nga na yo. Nairobi, Mombasa. Bonjour, maman. Bovana na ndapo na bino te bota température te. Yo kuto sana. So na omona lokola. Ba basi wana ba desina ba ba utaka na ba États-Unis wana. Ba américaine wana. Yo so otala yo. Na omona nzio uti na Miami. So mboka nini. So ndenge bino biza wana. Boyebi yango bien. Yo ye mwana nga princesse aleki bino na kitoko na mbinda na molai na pembe oya sans produit otika kokokana mwana nga ta mokolo moko te yango siko bozwi molimo envoûtement bozwi milimo moko ya mabe bozwi yango bokotisi yango na kati ya nzoto ya mwana nga mwana ngai si bino ne mutu bekwa bwana bino mabe bwa kitoko te mwana nga leki bino na musika bino ne mutu bako se comporter lokwa mwana nga po mwana nga sa mwasi oyo mibali nyonso bakufela kanzala so ba moni princesse alati mipende milangi bozwi envoûtement botie mwana nga na kati mwana nga basanganaka na ye ndenge balingi envoûtement nezongela bino envoûtement obotie mwana ngai obokomisa ye lokola mbwa ezongela bino na baparent na bino elanda bino bisika nyonso elanda bino envoûtement wana elanda bino ekanga bino ekanga bino na bamama na bino na batata na bino na mikila na bino ekanga bino na batata na bino na mikila na bino na makambo na bino nyonso ekanga bino envoûtement oyo bino botie mwana nga ezongela bino tala basi bilongi mabe mipenda ata malonga te o princesse aleki bino princesse nakoboma mutu soki boye suso nakoboma bino so nabomi bino naotya bino nde na aside baparent na bino baoluka bino ebemba aside emonana na ebale nabwaki poussière
mokolo bongo penza. Est-ce que nga bandi na kuna ko la princesse Kindumba? Yaya. Non, aloba mama oyo mama biso ebisanga lobio. Moni yo lelo so osali mabe. Na ko condamner camarade. Po mabe wana e okosala ngo ba ko bendo na singate akokango na makasi to kosala ngo na consentement na yo. Alors éducation nga na pesa yo jamais koki dominer ya camarade. So muta dévier c'est que ça ndenge ba éduquer. Nga na koki jamais ko la princesse Kindumba. Nga na bébé sa princesse. Yaya. Princesse na misu makasi na wana ngana ke bébé sa princesse. Maman bango yeba mwana ete. Makasi. Ou bien jour musu to tamboli na ependa to benye mama ya kotala mama na sala ta to vanda biso na biso. Bon yeba ki e princesse. Ayebi mwana bien te yango na lo ba biso ne to bébé si. Na princesse na ngana na bébé sa muni. Yende to bébé. Pe modèle bengana biso jour wana. Azola ke la biso mabe. Yaya ngana yebise mama biso bi yaya kubanga te zongele. Pesa malédiction sans cause. Sans effet. Olakisi mwana Kindumba te asa camarade botambola na ye loko amona nyosa kola na baninga na ye. Ye loko abandi ko sala Kindumba la so mama na bangwa ngacha yo. Yo ndoko ma tête ya Kindumba mwana akolake no mabe ata mpolo moko te. Ama ba famille na ngate. Pour la princesse, pour la. Tu as des beaux yeux. Moi, mon massacre sorti. Moi, mon ballon a craqué. Il y a caca. Akakakaka. Allez, mon dabonga, la c'est qui dumba. Mon taïbi mi bali, nyon so ba mi so ba jar nyon so mi so bien. Princesse ayebi. Allez, ngana ke baby say. Useli ngo wanga, useli inte na masiko kwani. Useli inte na kwani. Na useli. Yo to seli ngo wanga inte sa masiko kya. Oh. So manga inte not. Ngala nyongo. Oh. Okangira na muninga. So manga le dia poza. Muninga no boy kangira ngasi mi telephone na. Useli ngo so inte na kya. Useli inte na masiko wanga kwani. Yo ngala muninga. Useli inte na masiko wanga te. Ngasi ma telephone no liboso. Afana no baeba mutono bale na muninga no haute tension. Ngala nyongo, ngala nyongo. Ok, là, ok, on va bah ça ne va 10 personnes à la seconde. On a banné, moi ça va bon. Yo be nga ka to dans autres non mais to na mama okuta na petro na mi na ko ka to pe na muninga Nini mama okuta na muninga na toi Nia ba rebelle bika mai tanga non tu m'as dit silence maman ni si comme ça on va dans ça d'autres. Bon mon ngati te faute te to kokane milai bozo respecter ngati panzo mutu mukomsa mama ça ni crédit na ngai ana ba te nga mama na oloba yo pota quel comportement yo so budenga Namoni moi no côté là ka sans continue kanambanga na oloba na bino to ba moni présence à maman. Donc, bozo loba, bozo swana, bozo sangani, bopianga attention, ngana bomaka mama na ngati. Bino pe boko bomangati. Soki bo sangani po bo bomanga, bino mone mutu boko kufa. Nga pa omoninga, on lisumo nga na salaka mama na nga. Ka nena bota bino sa mariage. Oyo tata. Ka lisumo na salapa ba para na nga. Beli sumo nga salaka epa nzambe. Mena senga ka nzamba limbisanga. Mena yebite. Comportement oya bino. Kota tata na yo. Yo pe kota tata na yo. Poso natali kote na nga. Natali kote na nga. Ndeko na nga a Dompeti. Motema Bovik. Na Belgique. Abala. Aza bien. Bana ne baza bien éduqué. Siko kote na bino. Et loko yo tozo telema yo soki ba fingi ya na ona libanda kala so pete yo zo tomboka obunda ozo lishia to kata mutu yo lelo yo okomo finga ndeko na ya mwasi etala eza na mbala suka asima de na lobi eza kanga mbanga no ona lobi etakenga mama soki yo obota kinga manke ya na yo mais soki nga mutu na bota ki yo na bokola yo basundola ka yo tata na yo to ngana koma ikana zemi ya emwa nde place libale kufa kana tata no yina kanga mena simanga balaka mwasi lususu mwasa ngopeti le lwa bota kate
akoma oregrete asundolaka yo akoma oyoka soni mpo aya nga mo natangisa naliesa bocontinue yo songa kuna kende kuna nga na yo baluka toke na chambre c'est respecté étant que grande fille tala mwana mbinga mwasi kitoko yo changer comportement tant ozo Kevin ozo continuer ka na comportement boye na olaka mabe na lingi te ba porte na fongola na lingi te na okanga ba porte po mabe ya te nazo comprendre te parce que eza droit na nga mwasi nyonso azala na besoin ka ifo azwa chaleur ya mobali na ye preuve ane mama Liliane Mbala motema papa Gaston Kelele tellement mama Liliane Mbala azwaka chaleur ya mobali na ye bango wana babota bafuya kitoko Dorcas na Florana bakolo ONG tosungana dadi nga non sentir yo susu te tu as totalement changé tozali boso na mbetu o nyonso na osenga yo dadi osala ngo nazaki femme moko les plus heureuses du monde nazali ka na sourire nelongi pourquoi parce que nalala bien mobali nanga sala nyonso nga nasenga na mbetu naolamuka na gentillesse koleka basi nyonso mais lelo nga mutu nakomi femme malheureuse dadi eza nini ekomi kaka non je suis fatiguée non je suis cassée na sollicité na bi bon le corps zo fatigué mokongo zo fonctionner sous bien te to benga mère éveillée motema kumwa papa le quoi yaza spécialité neza ko traiter mi kongo mibali batanga usa solo a traiter ya tindelo ba produit à billet batanga usa solo et traiter mon kongo ba fatigue ane sila non je ne veux pas de tangawis ceci c'est là dadi wana ngela sani wana zo ça les a générique tenir et éviter que moto so zo poussa na âge avancé ba camion c'est kotaramo ma voix âge non et comme avancé hein ozana dadi ozana parce que ce que ça qui me répété ben nazande naza boyete ngala ko boya tangawis me répété oui bien na sola bien na kuma pa le grand maestro yo yebi donc na ko boya jamais tangawis ça go ils ont traité ma vitoko mais l'autre fois on a sollicité au boya kiti mais tu sais ils ont travaillé que HPC un peu avancé c'est tout à fait normal you know le au boya ti hein dadi sur yo boya ils a problème ti si c'était moi au bando du grand échappatoire koloba loba faut voir la maîtrise de la vie naza mutu nazo travailler dur nazo sala musala makasi ezo senga moko maîtrise du faisable musique bana oke so ki musique bana oke yo kando so ningisa nzoto mobime so ningana ti misise tele mo so ningana so mibuka zo sabo wana za makambo dadi nabi hein mama dance ah bon vi musu ezate video chango ya donc na yepso ko zana na mbongwe ozanga mbongo lobi ekoyela ko so zo kazo ko bina fo bina so zo kazo ko kamula fo kamula mulani parce que le mukolo ko lali wana tant on lali bo surtout ko fila biso bo za bota so il soine ko pe ah bon dadi naza fatigué ngai fatigue ne talinga te je m'en fous la fatigue na yo ngana na bezo sala o eza devant no mobali envers mwasi o bala ngai o vantsanga na ndako no étiquette te na vanda a comme statico te na vanda a pona mosa dadi fo na sepela na ndaka libande basango biso to yoka to banako yoka va to bala ki ndaka libale za bisengo dadi ngana na bezo na vivre bisengo wana tisuka na mona ngo sute nazo mona ngo sute dadi yango na réclamer droit nanga nazo bondela yo nazo boya mabeya nazo bondela yo na base be ba déconner hein pour la makambo vas-y déconner non nga lobi na ngate na ko déconner attention na ngona déconner na lobi bongo déconner moi aussi na ko déconner ozaka so na lobi ka mobo la ndeka maloba nanga o comme ça mon nene nga lobi bongo te mais azo ba kena na besoin na oda non tu as bien parlé que le sang soutien s'il te plaît que le sang soutien dadi na bina na na ko le sang soutien dadi j'en boyko oh na couper ba soutien garçon de charme sim zibiso na biso benga deni problème ni na femme na femme même si mais papa yo ebinde na vivant mais c'est bio na zebi do nyonso naturel so que tu sais moi contre ta pour na mulango ko prouver na mulango te oh dadi nazo loba
ah nazoloba bamire ezoyoka nazoloba to abiso mibale nazoreklame droit nanga ndenge mwasi nyonso adeklaraka nadi nde naza boye nga na suki en tout cas naokoka vas-y osolingaki no déjà osolingilango baparametre ndenge nini okokotila dossier na je sais adisa motometre asalaka na kisasa alongo londres yao na kisasa inane mwasi atikali kuna sans problème motometre mutambongo akisi mutakiza mbongo mutambongo ebele mwasi azelaka ye pani inane na kisasa bafranka osoko wana ozomona aoye kisasa inane mwasi atikali kuna oyo yuka problème wana eza nde mosusu te olobi bie mwasi atikali mobali ake aye voyage awa me ngai naolala na mobali naolamuka na mobali eza ndenge mosusu dali eza ndenge mosusu nango loba oyo azolala na mutu ntango na tuti oyo boye mbamo na ningani dadi eza différent kokomprendre nga na bato batikalaka te mwasi atikali wana okanga motema oki dadi wakomisa mopepe ero olobisa nge bena bana kotoka likolo likambo na osenga oyo eza besoin ya yesoki na tiki kaka un mois na yo okuta yo oui donc soki na tiki kaka un mois mais oui oh nalobi bongo non zalaka belle femme maman zala posé naza mobali na yo kocherche baproblème te naza ndenge nazalaka mpe ndedi kasi nabiki naza na mposa na ogéri nabi boye naza na besoin na j'ai envie de vivre mpona mokolo nini fo tosango na baprogramme lelo kasi na poko de Londres nazoya kasi te mais place on a comprendre nango te place masqué lumière homme capable aza loger chouchou na vrai pas koloba bongo nanginaki etambola soki wapi yango kuna d'accord j'arrive ok d'accord olingi omona ma makambo kota na page Facebook obeti Kinwood okomona baartiste nyonso oyo basepelaka na bino oyo mpe bino bosepelaka na bango oyo tobotama na bino babula moko oyo baza baleki oyo baza bana bakoko bokomona koko na bino makambo mama na bino makambo sepela na page ya Facebook Kinwood lukanga okomona ngai mpe nakomona yo eza esengo te Top Vision abakisi oyo bozalaka na mposa komona pasteur patron Gino olinga komona bato na bino nyonso ya théâtre sur Facebook bobeti bokoti Facebook bobeti na page Kinwood Top Vision botala ngai pasteur patron bomona bafilme nyonso oyo bolingaka oyo bozalaka nango besoin inutile akokima epa mutu wana atekaka pirate parce que na Facebook na page Kinwood Top Vision bomona bainformation nyonso sur vos artistes. olingi omona ma makambo kota na page Facebook obeti Kinwood okomona baartiste nyonso oyo basepelaka na bino oyo mpe bino bosepelaka na bango oyo tobotama na bino babula moko oyo baza baleki oyo baza bana bakoko bokomona koko na bino makambo mama na bino makambo sepela na page ya Facebook Kinwood lukanga okomona ngai mpe nakomona yo eza esengo te Top Vision abakisi oyo bozalaka na mposa komona pasteur patron Gino olinga komona bato na bino nyonso ya théâtre sur Facebook bobeti bokoti Facebook bobeti na page Kinwood Top Vision botala ngai pasteur patron bomona bafilme nyonso oyo bolingaka oyo bozalaka nango besoin inutile akokima epa mutu wana atekaka pirate parce que na Facebook na page Kinwood Top Vision bomona bainformation nyonso sur vos artistes. olingi omona ma makambo kota na page Facebook obeti
Kinwood okomona baartiste nyonso oyo basepelaka na bino oyo mpe bino bosepelaka na bango oyo tobotama na bino babula moko oyo baza baleki oyo baza bana bakoko bokomona koko na bino makambo mama na bino makambo sepela na page ya Facebook Kinwood lukanga okomona ngai mpe nakomona yo eza esengo te Top Vision abakisi oyo bozalaka na mposa komona pasteur patron Gino olingaka komona bato na bino nyonso ya théâtre sur Facebook bobeti bokoti Facebook bobeti na page Kinwood Top Vision botala ngai pasteur patron bomona bafilme nyonso oyo bolingaka oyo bozalaka nango besoin inutile akokima epa mutu wana atekaka pirate parce que na Facebook na page Kinwood Top Vision bomona ba information nyonso sur vos artistes. Yo internet. Pourquoi tu l'as rapporté mon coin de chérie? Bon, mon yote de notre trip nzung na moto. Bon, moi ma portable était. Naki musika te neze kaka. Il est bien. Non, il est bien. Il est bien mais. Rappelle la tika na nga bien. Nazo bunda lamba fufo. Dieu est grand. Yo moko yena. Est-ce que yo depuis qu'on a mon chéri? Bien. Comme les fous mais chéri. Pourquoi benga ta voisine na biso princesse azala ne wana zane mo malamu. Pourquoi benga ta ya balusi le fufu parce que boy nzezo zika na se changer kana na. Zo paiement. Yani. Moit. Et maman était. Amolazo. Naraza amolazo. Bisonyo soba mirazo. Yoza amolazo. Naraza amolazo. Bisonyo soba mirazo. Ofingi ngana zalimata. Problème? Yaka. Nawa. Na chambre. Problème mais ça kuna ou bien nini? Expliquez nga kasi. Soki mutabe wana chambre oyebi akamyo mugoloba. Mais c'est bio à la poste na bien chef. Je suis fatiguée. Quoi? Oui, ok. Hein? Yom tozo bana ngoza fatigué. Na lambi, na skou lamba, na sali belé donc en tout cas désolé. Ah, yo pour les mbaka. Hein? Mais là mon petit yo pour les mbaka. Ngapi ce qu'on a va na pembe, na pas na générique. D'accord, forcément tout côté. Vas-y on téléphone les yeux sur l'écran. Et sonner l'amour. Hein? Téléphone est sonné. David, c'est mon téléphone. Et sonner l'amour, il est sonné et katango. Eh, naza ko obligé to yamba. Oh, Darley. Oh benga na moi boyo toke na chambre. Eh, ya ko loka o ya ko kana to ya nini? Combien on loka? Na lobi na tuni. Et na tuni que combien on loka? Naza fatigué kasi. Oh, mais tu peux t'arrêter là, tu vas loba, tu vas kokara le sous, tu vas kokara le sous, na baby si pas sentiment na yo. Mais là yo pour lembi na yo. Déjà na normal, tu peux na ko lemba na ngai. Ah so lembi na oti. C'est dans le message déjà na carême. Le message déjà. Yo mona nga na tunisa ko susu. Na tunisa ko sute. Comprends. Eh, maya bateza na ngwana. Na beti mai na pemu. Na comprendre yo bien. Soulagement. Si vous moi si vous abandonnez qui boy. Yo le lembi. Il y a quelque chose. Quelque chose où ils ont candidaté papa. Donc si on est dans la provision na yo. Il y a 17 jours. On est dans après 17 jours. Je sais. Eh bien bien.
Aïe bio bien, mais pas grave, mais c'est bio. Tu sais que tu es bien à bio. Et le béloté, d'accord. Merci. Et le béloté. Donc, tu es fatigué. Uvandisanga au yembi générique boy aucun n'a pas parole ozogi na boucher ozogi na rumba. Merci. Ça y est en carte. Ça y est ballet na rumba. Ah na reggae na mbonda na zouk love. Na mbonda to sangisango et puis qui par place terre. Donc ça bisu. Bon maman, ça. Eh daddy. Na boy menace. Nabina boy menace nabina sa rolemba ko nga ba violence te poso o ngo seza ko violenga so violenga na bela batwa ba oya ba mona tata mkolo bo ngo violema amke na oganga boni boy ko bongama so sa wil gikakati na panzana sia ata kuna kiboma ngo zala pe boete ezala boete sia kota koli oto ni leka na yo leka c'est ta maison leka. Mais pour nga na boy. Na lemba teko. Ata ko machine ya ngopé lemba na ngo sale kati ya ngomoko. Bo meko démarra ngo boy calé. Bonga mutu. Quand on posa nga pela quand on posa na c'est tout. Coco. Coco. Yeah, darling. Yeah, daddy. Bon maman, bon. Bon maman, bon. Ya daddy! Ya daddy! Ya daddy! Ya daddy! Maman! Maman! Ya daddy la tête de mon bima! Yo! Bima! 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 Bima ya daddy! Ya daddy! C'est là! C'est moi ya daddy! Ya daddy! C'est moi ya daddy! Quand tu m'as dit ma bonne salité. Il y a des tikangai. Tikangai, tu mangai. Ozabi. Ozabi. Tu n'as dit. Il y a des dios. Tu n'as pas tout ça pour là. Il y a des à ma paix. Il y a des à ma paix. Il y a des oui, baby na tout na yo. Tout n'a rien à toucher au ça la nuit. Pardon. Et ça on a raisonné na minute au pied daddy. Il y a la caleçon tête. Na kata touche. Non loba daddy. Non loba. Omoni mo la ngode. Omoni ete. Il y a la dia monter à ma bébé nzayo. Daddy. J'ai démenti en s'il te plaît. Il me semble que ça faux. Qu'est-ce que c'est pas la bango là il va nous comme tala ngana ko daddy. Ah, pour nous ça makasa nzoto boy daddy. Ezanini. Daddy. Encore il n'a pas na kati. Wana. C'est qui mi boye. Donc ake kupona suba na subita na suba nyose sini na mama encore. Je te dis bon livre. Dali. So moi mamba o sala penza on dit mate ke ya daddy oyo. Pena money yo. On te mama bekenza ya daddy. Moi si na yo pesa ka respecter ka la kata le ndumba 500 fois bazali, il y a 1000 fois bazali. OK, zo mona salité oyo. Oh, aveni mutaka la veni mobimba nenga zana. Kaleso pété. Yo pourquoi mobala kaleso pété ya daddy na respecter ka yo. Mais na respecter ka sous tam commenter. Pondo zana ngasi. Moni nzoto on respecter ka tam commenter. Ndumba kaleso pété mobali.
na sango sango nini yo tambolaka ozoluka okongola nini na meme na camarade des fois toyebinga malamu te na okongola nini na meme ozaka lokola mama batekaka bakisa bokolo nzeya nzela olobi yango azokongola nde yo mpo kongola natelemaka mpenza so nazomona likambo natelemi mpo nazo information ya vrai sanoki na ye na inspiration ya lisolo eka ya kitoko ya camarade na camarade na yo okike camarade na princesse ngai kuta esi na longola ya camarade na nga koma nde ya yo amninga nanga te pardonninga na yo na ndimi esi opesa ngai moninga na nga na ndimi problème ezali ebeloka sali bambone pe bakangi na lopangu na bango bavanda lopangu moko na papa moko baza ne lopangu moko puisque baki kokanga ye na douche na papa moko baza ne lopangu moko na kati ya douche tala niveau tika koloba boye te ya soni koloba boye te princesse vraiment nayebi te nzambe kokama te presque princesse vraiment na moi nayebisa na moi makasi bazela ata butu te na moi mpe balobi basalaka ngo mikolo nyonso ezaka ya jour wana te nde bakanga ye bango yeye princesse mambo asoni boye mwasi kitoko yaya baflete eza nango partout na ya 2000 francs na ya 5000 donc prix nyonso selon classe ya mobali ozala na ye ezali na douche ebongo selon classe ndenge nini yo lobi ntina niveau wana ke bazwa ye bakende na douche seke bamoni eke aza fille moko kaka bon ntina te kaka bongo kaleso pete ka nde babengaka ye yango wana ti bakende na douche ntika oloba bongongi esani na pasi nzambe pasani nakoki odigéra nga nde nasepeli yo mo te nayemba moko kopesa oyo nouvelle yango mpo yeba motu nini yango otambolaka na ye mpo yeba camarade nini yango ozolata na nzoto asko bakangi ye boye na douche ezaka biso nde totindaki ye mama na bango tabanda ekoloba na biso tozobebisa ye ezaka na biso mama ebakata apelela biso okisa biso somi na nzela nyonso baotala nalakeli bino mabe bino bokomona bolamu te lokola bozobebisa via mwana na ngai bino bato bozoloka ye boza elongi mabe sikoyo ye mambo osala na opréféré nazala mabe fois 10 ke nasala soni ya bongo moni wana na mama bango aza fier na ye te aza fier na ye ata na lupangu en plus ozofutela te bofanda na baparent na yo papango mpe aza marie papa anda aza marie oyo bakangi bango mibale na douche kozala malili mpe lekaleka o te na kati ya lupangu vraimen koke kolinga mobali ya voisine na yo eza nini sika mviyaka obandakotula nde esala ya bongo parceke ovandi na mutu bwanziyanga ozala na mama na mwanakaleso pete mama na mwana kindumba fami mobimba bolukaki loyo kozwango otie mosapi place batiaka te na mama na mwana ndenge moko lelo te babelele mabele te soti bovanda na biloko bonvia libala darling se bonvia atiki te tolandi bien dadi yango feza sa bima na mamango wapi ye abima ye mosa tende bango nyonso talo mamango taki ndumba mamango yebe kocha mwana yo mama ngelisa suki yo moko te nakopapola yo bandumba nalobi ye mama na quartier mobimba mpe na lopango nde toza boye mwana no amoni mobali mosusu te amoni porte mosusu akokende komeka te kaka na porte ya darling donc na yo na mwana na yo to boaviaka mobali na nga na mbenyo mibali ya mbinga baza te oyo libota nini libota nyoka mpenza batonda venin
koswasa pasi par là boswe esika oyo baswaka te ngai nde nanga boye na antidote na nzoto bokosuka mwana na pasi mama nazoyebisa yo nadadi na mataka mama ndumba mama yomona ozwi misala na nyonso osala yango ozovivre sa mobali ozovie mabala baninga ozovivre yo mosa mobali okokola bana oyo nyonso bandumba wenze zambe batende dadi nanga bosuka mama bimisa mwana yo bimisa ye na toilette masasinya te so alingaki mwana nga fute flat ataki kuku nde yanga zwelanga anyaka zwela ye na toilette na basolo nyonso bamauvaise odeur banose wanasala kotiki mama bavandi awa yekuna lekagelaka ata base bato bazoya omonenga kutana ye nango abiki po jour wana linga yanga kotise mbeli na toboli na tsopi matrice na mabele na teki nde baotekaka mboale niko shege ekofilme biso ayebaka mpe balekisiako na site mosusu te na top vision niko shege ngai ozo baimage emonana monda ntie bamona yo na mwana na yo mama ngo eloko asala azwi ye moko avandaka awa azogere bato baleka te soki nde nanga komona omoni jour wana soki ya dali aprotegeaka kala esopete na yo te omomona nga azwa mbeli nakotisi ye banda awa nakitisi ye nango nasi biloko nyonso nasopi yango nake koteka yango ata nde baoteka yango mpe tobengi niko shege aye kofilme yango eleka mpe na site mosusu te na top vision mpo bamona yango monda tie ke biso tobomi mutu esa mwana yo atie musape esika batyaa te bosuka na yo na mama na mwana bolukakimba guerre oyo bodéclaré soki aza te tokezele na naporta toujours victoire nayebisi yo yebisa kala esopete na yo nga na koégorge ye akota lupango ngani atokezele na balabala tozele na balabala se mwana kota osisa mozela mama kala esopete mwana kala esopete mobali kala esopete polele kindoki kutema mbusa ndiza lokwa bandoki princesa ta yo moko yaya isa kunde nini bali 4 opelisa nope miso nde toza na raison mama bino akangela biso ti biso toolakisa kindumba biso ba mabe toolakisa nzela mabe tozolakisa nzela mibali lelo siko oluyebisanga mpe ngamu na memelaki yo mibali 4 wana na mbala moko bango oyo na yeli yo princesse onia ninango ene otala osambisanga tene osambisa te yayo osala sonia baa basi osala vraiment surtout ngai surtout nga moto otambolana noyeba esu jour tomema nakende nao na flat epa rebeka wa chini ayebisa biso mbale nyobi ono osepela nao te obima libanda oganga olobi ebele esika oso ayoki makambo franchement osala no sonia basi bonjour ma chérie ma copine yo nde mponanga omoninga te pardon bad naboyi nanga biso nde batolakisa yo mibali nalingi te yo ozoyoka te na ye ozoyoka te nga nde nayebisaki oyo ke jour wana ke nga naye lisusu oyebi kombo na ngai benga ngai ye te oyebi kombo na ngai bie benga na kombo na ngai ozali monoko toza na faute étranger na faute te nga nayebisaki yo déjà ke na otambola lisusu na ye te
na bandeli lisusu ye te mama bangosuka na bengana ye biso abengana ye biso biso tobebisa yo oyebi nini aza na lobalobanika bongo molanda mama kasi eza mpe na raison makambo osa ezalaki ya soni omona biso nyonso totambola no seke biso nyonso tosalamaobetaka site makambo naosala nini osala osala opima na n'importe qui okomika leso pete presidensi ya yaoza na éderange te éderange te okamsanga elobela te lota mokiete oyo soni te vraiment omonenga na bango princesse opelisa mpe misu ntango opelisa misu 4 omonanga bamonaki ona bango te eza na veni mobimba kishasa mobima nayebi teke princesse kaleson pende akibaka na ye te na moto apuna bato bayaka okota bakongola matiti epa bango mibali na yo na make te noyebi so mama osala ta ekosala yango yokango ma basantima engamilese nzambe asala bino mabe bamona bino te okanga bamonanga pa mibali bakokelanga jalu bima mpe pa biso niamaka leso solo bima jalousie nini yabata pusi oni bovandi awa ndoka nde boyokana camarade mwa malamu makasi princesse toyebana na vent mais omwa mabe omoi so totambola na yo mutu nyonso omonanga na yo okalifie nga ndenge yo ozali alors obongisa comportement na yo mpo ozala camarade na nga okozala bongo te mobali nyonso omona na nzela azaka mobali naluka na bacamarade te napesa bino barelation malonga bataylor la métier lotali mwasi okomisi nzambe nakende na bino boucle d'oreille ona apesaki yo taylor yo bodi ona apesaki yo naseli bino mpe nyonso naseli bino nyonso namonike na suki awa eloni nango nazape kuna posa ozasi biloko alumba te kitoko mwasi eza kati kitoko mwasi comportement okasi ndenge ozonika yango ozotambwisa yango bongo na nzela yango na kozala kitoko esopa yo te anipase défendre ta na makambo osala na vie salité aodéfendre yango mpe oyebi nge eloko ekamwisanga te yemi azongala amutu mwa alela mpo na vie na ye mpo nde aza na nayebi ta avenir nini aza nango mpo bane abo eropotamona bino ngai namoni kaka tokabwana ya mwinda ake akende mpe ka libela tomonana te lelo makambo lobi makambo nalembi ye lelo bitumba lobi kosona ye na baye naboyi kobebisa sapato eza kote kaleso pete na mosika te aza 0 mètre kino tuna ye place bachaussure no ezalaka ye nde aza mie place koyeba esika bachaussure na yo ezali désolé messieurs tu as raison kosimbanga te dadi kosimbanga po ani mais loba na monoko kosimbanga na nzoto te contamine nga erreur humaine chérie naza mutu nabi kopusa pembeni nanga te na yo manke respect mama ndimbisanga je demande pardon maman je sais qu'il y a ça qui m'a bien nayebi maman mais ya kopepisa valeur nanga bamiraki kanda obengi miraki kanda c'est mon cousin propre obengi miraki kanda odadi nakangaki ye na kikoso fona olukila ngo ta mwa terme douche na kikoso oyebi ke valeur eza ya kokita soki ofona motu na mona moto ametro makengo marisu nkoi bavanda est ce que elimaka malibali yaka bato mibali surtout solo na biso ntina kobenga bamarisu nkoi eza te bakoko pete nyonso ntina na bango kozala te fona yebisa bato nyonso bayeba buzoba no bosalite na yo bombwa na yo camarade na yo apoli koifirenze le parfum de bonne odeur ntango nayebisi babébétise osali asimbi motu agangi abi pourquoi dadi akosala okomosi malamu aza sérieux leki nanga jali sambi mokili apo devos mosoba ose connaît okokotisa okobebisa valeur ya bio boye te architecte international Pierre Malongo Pierre abenganga abi mais c'est bio ndenge nini okomi na douche te ozopesa ngo valeur douche
Kikoso. Sia. Sans valeur, sans respect. Na Kikoso. Oui, maman. Nasaki ma belimbisa. Moi na bolingo. Ce qui mes attentes. Ma béoya. Bisengo za. Nasaki ma benazo. Nana luki mes attentes. Mais yeba ki Sony, les qui n'a anja ke kokuto na Kikoso en pleine action. Na mbuwa moko boye. Et le pas salité, kale so pété. Film ko ba mesana ko violer ye. Ba mesana ko pasola. Yo moni mo sa valeur. Obitika na ke ko mikitsa ki mbingala nga ola ke ko mikitsa na eloko eza kale so pété. Dadi. Na yebi ngezo sala. Bomba omoni yo, bomba pardonne li kundu na yo. Ngate. Je sais. Je sais le cœur, mais envoûtement. Et puis mon colango, na lali na loti, tata moko muindo azoya, azoyeb sangai okomona. Yango na réalité bon. Okanga ndoki yo moko. Envoûtement maman, oto satiki ki diabolo. Ate, impédicité zolo malamu tenga mona. Ono baba ndoki. Yo kanga batu bandoki, okanga neti ndani. Ndoki si yo moko milokiti. Buzoba. Kindoki. Tako zo sala ngo sa ngona consentiment on a besoin na yo zaki na ngona posa lo kwa environnement na banda kala. Oya fia docteur na dikieba To vanda ka de to vandi kieba yo luki. Tina suka. Oyoki. Sia, pardon ça on posa na pa. Le nom va valer na. N'importe quoi. Il nous comprend ma melekité. Indokeza na kati po bisongo na mona kuna na mona. Ozo satiki indokeza na kati. Maman. Naza na posta na oyo ozwa biloko nokende na lobi nateyi ndenge mama teyaka mwana oyokisanga soni nao na quartier mobimba problème eza te ntina kati ya lopango tozovanda mwana nga nde toza na kati ya lopango tokoki kolingana te mobala voisine akoki kobima na nga voisine te lelo soki problème ekwei ava famille na ngeya bango ne bakaliboso baoyamba nga so tovandaki malamu sikoyo soki ekomi na système tolingana mibali balobake mwana mwasi azwaka comportement mama na ye mais sikoyo comportement na nga nayebi te soki ozwa nani nga naza boyi te oyinisanga oyebi quartier mobimba princesse balingaka nga mama no te mpo na nini naswana na buna olingi mokolo ngai oyo nakokufa ebembe na ngai telengana eya na mama moko aza kaka caractère aboye bato baomonaka mamango mabe mokolo mbula ebetaka mamango azokende pa anyati Singapour bato batali mama kinga na kangami batali bo balongole longi po bamonaka mama na caractère mabe oui mamango azalaka na comportement ya mabe na yebi mamango nondo ba mamango pardon kozalaka boye te yo na mona ngo komisanga balelanga bongo ebembe nange pola nazanga mutu wako yako kundanga nazanga mutu akotombola ta cercle ngai molimbiseka za mwana yote obingre swa no kindi wapi nini kobengana mutu ekipaka siko wapi ovanda wapa te malimbiseka za mwana yote ma bena ene pa yo rata to limbisi le lo baso ne ka buso ba wana pardon ma limbisi s'il vous plaît vraiment madame moi na yo so go boy ki ne so go zoye mama pardon na boy ki était mais c'est facile na lembi na koma mutu mabe envoûtement ngo ona zo loba envoûtement ngo zo aka princesse et bela ba fille ba na quartier o pe na kata lopango oyo yo kene ko bima pe makamba soni obimba ta place mususu te na ye ata musika kaka na douche pe loko nga na kaboka nga na kati ya chambre na nga douche ezali na permeta yo mwana nga mwasi salaka babezono nyonso na kati ya ndako mwana mobali akende na tonda badouche ya libanda sikoyo yo ezalaka moke oke douche moke oke douche nzoka ne douche yango okendaka ndokenda kosala bolingo na kati ya douche mpe na mobali ya bato pe mukolo mobali abundisanga polo bakenga na tindi mwana ye ngane na tindi bakato tindi mwana yo mama ezalata na flamingo te ata wapi te kata quelque part na douche donc yo za mwasa douche
koto bakanga ona bandako esila te koto bakanga ona bavoiture ekufa nini nasali yo nalembi yo mama kanga biloko na yo soni oyo esila kende osala biloko yango libanda zwa biloko bimaki mama pardon mama limbisanga naka mwana mama naoki wapi ero mama nanga vraiment mama kolinga princesse no mama ero akende naoki wapi nana pesa okende te mama nzambe naotika lobandela esu te kevinyelanga bible na so te mama monaki na obandela esu te mbala boni yo loba mama nzambe nakobandela lisusu te nzambe nakobandela lisusu te mbala boni so na bandi ko kontango ekomi combien de fois oyo senga ngaka pardon zo changer te na yebi te pourquoi zo fingisa biso ekolo na biso olingi omokile lobaka pona ekolo na biso ke basi ya pembe soki aza ndoki te asubaka na mbeto to aza ndumba oui nalingi yango okosote bible yango te biso toa baluba baa bato alolendo oyebi ndenge ofingisa biso baluba ya omonaka nde mama akoyebaka mama botika eza ndenge nde kevin oyoka te balobaka eza ndenge baluba so basa pembe soki aza ndoki te asubaka na mbeto soki asubaka te aza moyibi soki aza moyibi te azaka ndumba aponaka mibali te kasi yango oyo te do balobi yo ozwanga mobimba siko ngango mama ngo nde nazanaka mpe nga mpe na kolongwa na lopango te yo nde okolongwa kende sika oyo basanganelaka yo kende soni osalango place mosu na lembi okokende oyebi esika okenda koza ndumba zwa biloko kende sane na okomolo milimo no nyonso tu ya mvutima oyo elata nzoto na yo ekende ekanganga te ekende kende kande na komboli oyo kande ozokende makambo no nyonso landa ye yo mpe so omeki na komboli okende oyo eza bamama misusu mpe babota te me bakufa kartie ekangisa mbongo mpe ata bokangisi mbongo te ata mpe na poli na koyeba ata bozwingaka bosangisi nga boye oyo bazanga famille basangisi bozinga na liburo wo nana ntina Ta maison haute, ba condition impeccable. Tout ça na place ba parking. On a besoin au lia. Maman, biso ke na malé wa te na maison haute. Cuisine biloko nyonso ya kokoka. Na kata maison haute ba lobi donc ba na poto ya solo donc place ba uta rappeler to ba pena ki ba bi ke place to zora moi paiement na biso na kata maison haute to éviter bino tout ba na poto. Ba obo ninga bo ba vacances nulle part ailleurs. Toujours la maison haute. Avait dit balobi Sarah Last Queen à Suède. Yo ya vacances. Place européenne na kimia okitsamtuna yo penza non autant ba projet d'avenir na yo. Nulle part ailleurs. Kaka na kata maison haute. Hein Sarah? Na kata Suède. On veut dire balobi bisa tout redonne na kata maison haute. Ne bisa ki bino sozaka na magasin ki tambo. Ozu ba taxi ou ekenara Delvaux Ipen. Obiska chauffeur. Soki aussi donc juste quand on a parlé des marbres so c'est ce qu'a parlé des marbres bakiti binoka na rue deuxième avenue na gauche côté avenue Moussoué numéro 29 na kata maison haute darling ba condition impeccable et en plus na vraiment en face à chambre na pas kamis boule il vient dans les grands producteurs Yves Lubamba Top Vision. Bon, ce que vous dites, mon ami, Top Vision, connexion Yves Lubamba. Au Barça, comment ils ont découvert Barcelone, comment ils ont découvert une maison haute.
maison haute de découvrir des places de kozwa réponse solo solo parce que mutunet par exemple là à l'aéroport on sent ndeni kwa koma bango moko bakoya kozwa parce que bana ba voiture na bango na honte ya maison haute ekoya kozwa banda na aéroport eye otiko tina kata maison haute bon ils ont bien makasi mais oui que elle est là parce que la kata maka fana ava ou tout les ba pas si et en plus c'est que va prix na bino vraiment il y a les colons ma copine ba prix ezata motuya te ba prix abordable au bank sana oh darling ba prix moko normal ce que lingi pour contacter bango ba numéro na bango yango wana ne dépend pas na bolamu yozosala mpona ekulusu bato bapona barabas babosani lipa na mbisi yesu apesa bolingo eza nature bato ya mokili te bolingo eza nature bato ya mokili te bolingo eza bolingo na mitema ya bato ezodépendre tina oyo ozosalela bango liboso ya pilato bato bapona barabas babosani bolamu yesu asalela bango bolingo eza vraiment nature bato ya mokili te bolingo eza mpenza nature bato ya mokili te bolingo eza yo